Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube. Sylvie Mode officiel. Tu vis. City à Maman Abisso. Sylvie Lokeba. Bolingo ya Bendi Kapé. Abonnez-vous na cité Oyo. Sylvie Mode officiel TV. Sylvie Mode officiel TV. Bon s'abonner na site ya Maman Abisso Sylvie Mode TV officiel. Boya ko s'abonner, boya ebele. Bo hésiter te boya bon s'abonner, boko zwa makamo ya kitoko. Bon s'abonner ba diversité nyonso ezali makamo ya kitoko sans polémique. Parti prité makamo moko ya malamu na site oyo. Sylvie Mode officiel TV. Cité à Maman Abisso, Lokeba, Bolingo ya Bendi Kapé, Maman Sylvie, Aye Libiso, Cité Moko ya Malamu, Boya, Bosa Bonne. Aujourd'hui, on est mis à carré. Ben oui. On est trois. Aujourd'hui, c'est les combien? C'est les trois. Regarde dans ton téléphone là. Oui, aujourd'hui, c'est trois. Nous, on trois personnes. Quoi? Qui avec qui? C'est moi et Mariam. Maminata. C'est bon? Ah oui, on est trois personnes. Ah, c'est mieux. Demain, c'est un, deux, trois. 4. Demain c'est 4. Avec. Il n'y a pas de problème. Moi je rentre à la maison et je reste à la maison. Pourquoi? Après-demain 5 personnes. Ah, fais faire ton chariot là-bas. Vendredi. Jeudi 1, 2, 3, 4, 5 aussi. Qui tient? Na kati sona bandeli na bandeli bo mona nga buko me ana siso bo mona upa na ibiti bo mona nga ubie katani kiti ya bukonji na yo Yesu bo mona mutana nana musala ya ona tubani On a vendu dans la main, on a tala ma cambo. Ma cambo est sali. On a l'ombre, bébé, la mbate, je suis là. Attends, viens, on a moins 10 minutes. Éclairage, j'ai ma cambo. Oh là là, ap éclairage. On éclairage, j'ai qui bien. Ah, éclairage, j'ai quoi ma cambo. On a bon, on a bon. Qui t'a beaucoup de zina, yo, Yesu. Babi makambu babi makambu isali kuna makambu izo lika kuna nga ye nzambe na nga mibali mibali na zaidi ambe koti emi video partaje nga lien kuna silu pe wiza tsongo tulubina na tsongo. Donc, on s'en maquille, j'ai l'impropre. On a y été. La bombe.
gumba mwa. Zala vous en a chandé bien vama. Eh, téléphone. Ah. Ah, vama posé à tembi. Téléphone peut vendre kimia. Téléphone est vendu kimia et. Eh. Beaucoup, t'as quoi tu partageais les mes vidéos. Reste là, y a... Attends, je mets nos déshabits, attends. Ouais, y a quoi ça? J'ai dit que je mets mon habit, attends là-bas. Avant de parler, reste là-bas, je parle bonjour, madame. Toi, y a quoi ça? Bonjour. Hé, hé, ici, on parle pas ton langue là. Attends, moi, j'ai fini hey, après toi. Toi, avant de parler, attends là-bas, parle bonjour. Si, t'es tout bonjour. Mais toi, ne passe là-bas. Hey. Là-bas, passe là-bas. Là-bas, il y a des vidéos, si va vivre là-bas. Ah, non, tu passes. Toi, il y a quoi ça? Mais les amis là-bas, il y a quoi problème de le matin comme ça? Laisse-moi te faire la médecine, c'est Henri. Il y a comme différent. J'ai pas que vous rejetez pas. Arrête, non, laisse. Ah, Gaïe, Moussalou, Nayaou. Attends, attends, je passe. Passe là. Ouais, passe. Si vous êtes vendiga, vous avez tout le monde qui est fidèle, ceux qui sont mécénés, ceux qui sont mécénés, ceux qui sont mécénés,
ceux qui la taillent, ceux qui la taillent, ceux qui les taillent, ceux qui montent à quatre ans le colofuna. Naibi sibino pankuna et mobala ya nini mikuape, mobala gaz temboye. Karine a rolo makamwa wat. Mais au bar Karine a zamouta zoua, Karine est motem ma be, Karine a zandoki, tala Karine journal ibala ya gaz tembo, Karine a posa la motem ma be, bomoni a molelo. Pour la coquille optique en bonne et en bonne, dans un café moussa, il faut la lata, mais il est canal loba. Pour moutema. Bilbo yo karate, baby, c'est bien que mouba aventure mouta diambadi. Boyoki makambo lobi kunate analyse ya la 17 po awa wa mwa makele le boko bandu zalanga a ezana bulo funa weli sambonga nga to loba ka wa bazolo ba ba Karina tele maloba mobali langa na boya na ngai pona monenge na tala ebo sete aventure bino mabale enga ye na balinga na femme de quelqu'un au moins si un tel to suki wapi jule ko sekate lelo to suki wapi boza wapi bino to bobaki Karina jalo boya Bazozori yo bokota. Nana posa na bini. Baobu wakana sula nzoto. Ozo mwa. Siko lelo oyo na minito to suki wapi bandeko. Mobala gras te mwoyo na lekite kuna. Na boho kakete. Boho ki mobala gras te mwote ye mwoko kuna zo bunda na bitumba. Boho ki angote. Bo kompwe ke mobala gras te mwaza yine sete avantirye. Bo mwoni ango. Tu m'as dit que je suis botika, mobile, je suis aventurier. Eh, maman, je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Maman, je suis un peu plus jeune. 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 Obeta ki tolo ke no eh boye bina bino te bozolo ma kambozo ma kamsko lelo to suke mo bala ona yemo na yete mi bali nyoso bozo mo so so lele ki na kokate ça va na oui ça va so lele ki bande kona tele mi la ta kote ku ba to na bana solo mo kanzo te lwa ko lo kana tele mi la a nana musala ebo comprendre na tele mi la ta ana evite a peso ki rezo ki zalanga ndeli ta mo problème o nzambo so rezo e ki ma Kote msou rejo za rate na ba misala. Toloba ka angwala telemata wè. Toloba ka wa mobala la za vantiriye bine bozo yo kate. Siko lelo mobala grase tembo yo wana yekuna. Ayeko lobe ba verite. Me bine bozo kana karate soki mouta ye olobe la bine likam. Bine batu nyo so ate Karina mote mama be. Karina talite. Ata yo moko. Yo li nkolo nkusu. Yako bima olobat. Oya ki zima tama wana yo moko tuna ndengo zana vine wana nkute zama lamu. Te yeko lobe grase tembo so ye ba. Libala no deje bandaka na ba problème o monito salaka wana bozaka dana ba problème yo deja kombe bandela yo kala kombe le bandela yo kala bozi na temi sa telephone pe awa na minute ko mtuzo luka positioni to cham oya ko loba oyo likolo kusu likolo pola oyo telemo yo loba wat na benga ki yo bo moni soni nenye sali mi de la tayi hola vaina mo bana na iko kota na live na yeti papa nani ye yoy ba ju telephone ba cheye mo ka komi ko loba mi de kuta komi ko lobele ba vérité ya zoko ko loba te mi da oli ngataka ke aboma asala ke mutu na bango ayo ka soni te me soni de je koti na ngambu na bango to loba ki ke ah to zaka kawa Karina loba ki on Karina bien na loba na ngate makambo ezali to moni ke makambo eza wala no leze wala Oui. D'accord. Merci. Il n'y a pas besoin de peignoir. Non, mais faut regarder c'est qui là, la table. Oui. Bonjour. Allez-y, monsieur. Ça, c'est pour toi? Ouais, prends. Eh. Non, le biais à Moutaïko, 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 le biais Yo so mona moto. Et comme elle a yo, pour nana yebi moutouana, et ça le roi n'est moutoua yebi moutouana li bosso na yo.
Moto a yebi moto liboso no ana dwa ko yebi soke moni moto yo aboya fo yo kaka mwana yo kaka orge moni orge simi kwape yo aussi la galanko ba vitamine omela imikolo vimisa imo matamani ko mi lo kwa moto azobela nini kiberkilose zela bato bana solo moko impossible impossible lo za nyena nzoto solo boye bisangai tovanda ki atomeli maite grasi tembwe madame madame baba bado bengu madame nana madame soki panzo we madame panzo madame panzo ina rezo soso o botuna kite ba bebe baby saki binu hein Vanessa faut regarder les choses de moi Baloba ki na binwa mese panzu lelo wana kombi koyela biso chaque jour na réseaux sociaux esili. Omoni mibali kaka so mundi da mobala ko moya dana nzila réseaux sociaux a mobali. Te binwa yakia tote video ne za video ya kala. Abimisi video na kala. Yo likolo kusuku no makamona ku te tala ki ata yo to juma kololo pia ta pa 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 oyo koyela bato tote. Ndenge za wana grâce te mufuza na mayele. Libala no da de debie banaka de saka na ba problème. Oh na bengio. Likolo kusu na bengio. Fia libabe fia malchance na bengio na makambo yo mamu lopo muta mungwa mamu lopo yokutu yo za mutu mokanga no munoko po yo mobali no na kovona ndi bachaye suki ya mutu soki ndoki soki satan yo soki to bandio siko mamu lopo zela yo za mission ma kitoko bebe zela les mais se panzu yo na bimi kuna mais se ponga pendela za budona na limewa mais se panzu ngapi fona binga mais se panzu na poko foto sulula ba bebe fona soir to kote to no si sa musala na obima na koti nda kuna lefu fona vande les to sola ngape na obenga mese panzu ngape na kota limero na photo benga na petena chena emission aloba boyoka ye pola mitwa komine ya biso nyosa Karina loba ki e makambo ezali ya kolobeza bile bozo ko mbavati bo montenga na yebo emission 8 bosu bo monanga na 8 bo na sala emission na jele ngwapi ya makambo ezana na kezo soso mikolo ezaka bo simba benda mama simba na mabele ayoka mata ayoka pala la la sambo tala fio a mali chanso tala fio ya chance si la ndokyo chwa diable wero yo chela biso ba mvuti na yo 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 yele biso likolo no pola wana yo yele biso yo expliquer biso ke grâce te mbo ebite ke yo deja ke ba yo zaki kutu libala ba selo emission tala fio a mali chance yo kansi yo lelo kansi so kangamina wata o pesoneti ni yo kasi Richard Pisoni. Oye Richard lo biazo benge na poto. Yo yaka poto to zila. Yo kasi yo ye na poto elo ni ozwa. Nani kutu ye mwa ya makolo mikewa uto ya waboti na garso na kati ya ngola kuna zaiki mutapus. Komo mwa mwa sona nwa uto kota poto sikone ba pali. A plus pa koti pari ango deja na kati ya position. Gloro langi. Makolo mikie. Batatu mwa chia salite na makolo wana. Sikone eti na minicho tamo binu mozi makolo. Na binu mozi ya nye wupanzi ba binoko na binu solo wana. Boyelo ni amalunga boyo loba. Biso mto bengi mese panzu waya. Ngape na wabenga mese panzu na suwa. Na po kwa bakinyo subo kote na paji na mese panzu pa kuzana wana. Po ato kumo sakana hii. Tango babenga abino na rezo sosyo. Mi bali na bino mwongo mba yaga na basanti. Matani nga zo kumi sa. La mida le taira. Mida la taira. Mida la. Awa. Zano na zara. Fem ta bouche la. Fioto. Le matin hein bien au vanda kiawa yo pe yo makolomikie yo makomikie ko kotika poto na kimia tena ko kota poto na loyenge na kombwa Karina mno Karina bengi yo Karina mtakocha poto yo to mondo ko sika papa Karina kata kunda kuna nangwa kipaka yo yo no finga papa Karina mabelidi papa wa pola kuna papa wa zanga vale siko so ba fingi mwana opa pola na sama kole sani po Karina yo luka ona vina ya za tina na yo yo mto ya poto ali lope poto onzo ya non kutu na uzi pepe toto ebite to uzo poza na kasho zo mu kana to tala ba mu bazaza za aba ba li to che bele bazaza za bazu de eloko ba ngo mono bazai bele bazaba matama bazaba nani baza ba nini bangu ba bakali nga bazai bele ba mu bazu da position yo kansika yo so yo yele lo ne glory la yo za position bila namuna loa sentime ko en plus olo bale o sa les missions wana kata la police. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube.
Sylvie Mode officiel. Tu vis. City à Maman Nabiso. Sylvie Lukeba. Bolingo Yabendi Kapé. Abonnez-vous.